Komona Jean-Claude Van Damme ayaki ne juste kaka tourisme na ville province ya Kinshasa, mais likolo nango bapesi ye passeport diplomatique. Abotama na Lubumbashi, partout akendaka azalaka collègue congolais. Ça mérite azwa baplante bazwa. Et puis, qui vous a dit que distribution ya bapasseport diplomatique esili? Non. Martin Bokole na Israël Mutombo bakendeki kozwa 100 000 $. Likolo nango, Israël Mutombo akomi na monopole ya kofinga bato, ya koloba makambo bato mpo bazoreproche par rapport à mbongo bazwi. Likolo nango, basali eloko te. Parole, moi j'étais estomaqué puis choqué. Koloba, kofinga bato bamakake mpenga mpona kosepelisa masa na boxer, mbongo asuka azwi na Kongo yango, ata bete ali. Mais pourquoi, Blanchard Mosala, ozosala kaka ozolobela mingi nzembo ya Zulema? C'est pourquoi? Parce namoni chanson na ye parti wana, bato batiango challenge nanu na bord afali. Ocomprendre? Mais aza jonker na biso, a jonker papa chéri abimisi. Mpe na biso Lutumba akufa, mais ya d'autres grande surprise, bana na ye ya basi bateki lupango, mama na bango azolela. Après combien d'années? 3 ans kaka. Kala po bateka lupango, fo batata leki baya, mais lelo bana bango bateka mapango. Mama mbole te ya biso, surtout te ya bapère oyo, bamare oyo, bele bana bapale ya bapère batikila lupangu sans bakomona commune, sans bakomo quelque part, ovandaka na bolingo mobali. Salut nos fidèles abonnés, les abonnés de notre chaîne en direct, la chaîne de différence, Gemidor TV. Abonnez-vous massivement, abonnez-vous en pagaille, abonnez-vous en cascade, parce que ah, on a chaîne Gemidor TV, surtout dans l'émission na biso Bakenda Sango, bobanda ozwa toujours makambo bien et banda koleka, oza na posa ya information en temps réel, kozite te, leka toujours awa na Gemidor TV, okozwa information en temps réel. Aurélie Vangu, la maman des garçons capables, autrement dit, l'ambingazo de la presse congolaise, bakisa likolo nango la zircon de la presse congolaise, parole de mon boss Deyo Nzinga, le grand archiviste. Eh, balobi ye mpenza le grand archiviste, pas, pas, comme pas possible. Lelo Aurélie Vangu na émission na biso Bebelkida Sango, nayemi mpo na bino Blanchard Mosaka. Nasi baabonné au Gemidor TV, botunaki Aurélie, Aurélie Vangu ozoyamba souvi Blanchard Mosaka te, mais aujourd'hui naosala bino plaisir, naza na ye awa, tokoloba, tokosola vi makambo ezoleka na kati ya ville province ya Kinshasa. Sans plus tarder, mon réalisateur intelligent afungwelanga plateau. Bonjour Mosaka. Bonjour Mosaka. Aurélie, moi mateteleke dingwe ya edi ya edi velanga zwa vi na caleçon mwindu. Oya bundaka na caleçon mwindu, tazwa mpe vi alela effort ya edi. Vraiment. Vraiment, Blanchard Mosaka, mambo eleka na ville province ya Kinshasa epesa vraiment passé partout dans le monde. Komona Jean-Claude Van Damme ayaki ne juste kaka tourisme na ville province ya Kinshasa, mais likolo nango bapesi ye passeport diplomatique, tandis que ba JB, bagrand musicien monene ya mboka na biso, bawera, bagrand musicien monene ya mboka na biso, mais basala image ya mboka comme pas possible, bateka mboka comme pas possible, bazocontinue toujours koteka mboka. Likolo na yango, papa chéri, balle de match ezobeta na ndenge moko osakana te, moto akoboya yango aza te. Sikoyo pourquoi bango bakomérite yango te, kaka motu moko aye azwi yango? Est ce que ye atekaka image ya mboka koleka bamusicien na biso to ndenge nini? Bon, nga makambo eza na magistrature suprême oyo chef de l'État apesi na banga okota yango, eza terrain moko très glissant, parce que so bakangi mpa colonel général akobimisa, bakangi mpa général président akobimisa, siko président moto akangisi yo, olala. Donc makambo fo mwa prudente na bolo tozosala, kokotaka makambo président azali fo mwa président. Napesi président Fatshi Béton mbote mpe azali, boulot toujours kitoko. Mama na nga Denis Tshisekedi, napesi mpe mbote mpe azali. Et puis ta biso bosanaka Jean Claude Van Damme abotama na Lubumbashi. Ah bon? Ah, attends, faut oyebaka mpe, faut ose documentaka. Abotama na Lubumbashi, partout akendaka azalaka collègue congolais. Nationalité congolaise. Ekola ye asala tu elongwaka te kan ekola ye. Donc quelque part adefendaka biso, bafilme to asalaka, mamu to asalaka, adefendaka biso. A motu mo malamu, Jean Claude Van Damme. Vraiment. Aza l'unique cinéaste oyo apesa loi na baproducteur: so olingi osala autoproduction, bokabula mbongo bino mibale, problème ya te. So bongo osala yango yo moko bien, so bongo osola na ye moko bien, andimaka tout mpo akola na mpasi, ndaola na voiture na garage na mwasi na mwana moko na Belgique. Nde tindaki akende États-Unis, akomemema limousine na compagnie moko. Mosusu azwaka chance, amema mwasi moko boye, mwasi yango amemi toyetala mobali nanga, baketala mobali nzoka mwasi yango mwasi ya Chuck Norris. Bakoti Atala Chic Nyonso apesa entraînement, yebi amenga mpe na bundaka koleka bato baza bandimaka te. Chic Nyonso apesa ye test, asala ye plaisir, abola presque bato ebele balaka wana. Chic Nyonso akomi koproduire ye ti andimi asala ne film. Yango, à partir ya ye azwa vie bongo, ababiloko to aza nango eza ya bana ne, eza ya ye te, aza na eloko te. Oyo to alingi production, coproduction plutôt, na bosenga baki autoproduction, coproduction. Autoproduction eza yo moko, coproduction andimaka tout, mais soit ali pare nde tolandela. Azwa jour na ye ya kobotama na Lubumbashi, donc quelque part aza Congolais. Non, aza Ah, c'est la méritocratie, azo mérite azwa baplan tout bazozwa. Ah, et puis qui vous a dit que distribution ya bapasseport diplomatique esili? Non, ezali, ezocontinue. Nani yango tozonga martin, tozonga, la liste continue, le panier, Vraiment, le panier tour en train circule de encore. circuler encore. Ouais, après concert Lelo mpe tomona mpe papa après Chéri. Concert ya stade oyo eyaki déjà prévu, Wenge babenga bango, bakozwa mpe kaka avec le temps. Toza na biso, eza kaka kolala kolamuka. Ndenge makambo yango. Eza kaka kolala kolamuka. L'essentiel, toza na baleader na biso, basala deya lolendo na biso depuis la nuit de temps. Bapapa Chéri, bawera, Wenge basala, baza lolendo, baza lolendo. Puis modèle bango balongoli musicien voyou. Kayi musicien faut tia patron na tolo, kasi ba biso musicien kobalo inutile. Parazoboya, na bala Mais lelo koma badignitaire na bamusicien confondi, baka na Gombe bango tu, baka na baquartier résidentiel bango tu, baka na bamacampagne bango tu, Bafanda place mona barulaka carrosse ndenge moko, bakendaka poto ndenge moko, baza mpe na bafamille na bapoto ndenge do bavivaka mpena. Oza premier ministre, oza ministre, oza député na musicien viango. Vraiment. Donc lelo mwa confusion ekota. Baleader na biso bakongi basala effort, bamema musique na créneau moko. Lelo à peu près ndenge mona baministre, ba PDG, bango tu ba bamillionnaire, bango tu baza na pouvoir d'achat. Kutu bamusicien ebele bazwa balare ebele, bake baministre mpe ebele toyala bango wana, ba PDG. Non, bazwa te. Oui, baki bazotanga. Bo passeport diplomatique c'est écarté, bazwa na bango. Mais panier circule encore, basala boulot. Président aza na ye, makambo aza na makambo ebele ya motu moko, atala este, atala boye, atala kolia na biso, atala développement mboka, makambo ebele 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 ebele. Donc topesa temps, donner le temps au temps, bakozwa na bango kaka. Epesi bagane ya mitema ya bato. Passeport diplomatique ya solo mpo baleader nyonso ya mitema ya bato nde bakanga boulot basalaka. Baza déjà baleader d'opinion, baza baleader d'opinion, bayedaka masse na baconseil ya bien, na makambo ya bien. Donc puis bazodiminuer chômage ne biso bese toya 80. Vraiment. Donc 80 déjà personnes, 80 Congolais déjà, papa chéri azwa bango charge. Bazwa bango en charge. Po toya na technique ya mikolo. Adiminuer ya taux ya chômage. Po mikolo oyo tolingi muniso ya mbongo azwa théorème oyo esali bien. Ah, nini, Azwa slogan oyo: diminuer Fatshi charge, diminuer Fatshi charge. Place ozwi mwa 50. Mon boss Deo Nzinga, eh, le grand archiviste, va diminuer Congo Mais le charge. boss de Nzinga, c'est diminuer le président Fatshi charge. Charge. Azwaki déjà yo eboa soki 20 na équipe na bino, donc adimina papa chéri azwa 80, wera azwa ba 80. Donc biso tout tosala effort, todiminaka président Fatshi charge po topesa chance asala makambo mosusu oyo eza nango na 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 motu. motu na ye. Kotunaka te nini Congo ekosala mpona yo, mitunaka plutôt nini oyo kosala mpona Congo. Vraiment, Donc c'est omonaki ça. Makambo komokenda kwa. Makambo emokende kwa, tomona lelo en tout cas makambo eleka na mboko a des fois ekamisaka bato. Komona ye biso surtout Martin Bokole na Israel Mutombo bakende kozwa 100 000 $. Likolo nango, Israel Mutombo akomi na monopole ya kofinga bato, ya koloba makambo bato mpo bazoreproche par rapport a mbongo bazwi. Likolo nango, basali eloko te. Bamusicien na biso baosala nde baomisa baalbum ya mystique ya dégâts, mais l'état kokoreconnaître bango te. Bango eloko mo basali kaka elokuta, bazwi mbongo ebele, baloba na bango, baloba na bango te. Blanchard Mosaka, tokoloba. Oh, te, napesi ndeko na ngai ezali Mutombo mbote. Nayebi kaka koleka na TV, asenga pardon po mondela. Asala nini? Alfa aleka na TV na bosolo na politique, eza émission ya kitoko, tolingaka. Bato balandaka. Fa s'excuser avec parole. Moi, j'étais estomaqué puis choqué. Koloba kofinga bato bamakake. Lona bayi kokala bapota libumu. Te, wana kutu rien. Mondele abunda mpo koma makake ekufa la monde, bafinga yango Congolais, bafinga yango Elongwa injure. Bafinga yango elongwa injure, bana kofinga yango noir te. Donc ye pa kosala bongo te. Moni aza mpe biso oyebi kala, aza ndenge ayaki lelo te, ta mosu lelo range ya makambo ya mokili ya bulo na ye. Bandako, Toyebani bapalais. loin, toyebani loin. Ah, neti ngai na ye na ye, ayebi ke toyebani loin. Il utilise beaucoup baproverbe na nga. Ah bon? Oui, ebele alobaka, mama yebaka ndomba soso mokolo alambaka, ayeba ndomba bana mokolo alambaka soso. Baproverbe ebele ebele alobaka na Adon hotel moko oza mpe idole ne. Nayebi te, mais mutu nanga toyebani kala, mais kobenga bato bamakake asala nga plaisir, asala bato tout plaisir, shokaki bato tout. Vraiment, surtout ça. Tobaka so ozwi mbongo, kominimize bato te, mpo oza na mwa eloko mo Nzambe apesi yo, grâce mo apesi yo koleka baninga. Omona baninga lokola bavandi pied, omona baninga lokola eloko te. Wa Non. Bato pamba. Vie eza compliqué, vie eza compliqué. Hein? La vie moko otyaka mpe rétroviseur, otaka mpe outaki. Donc vie ya compliqué. Ah, nga surtout akoma makaki, abengaki ba chroniqueur ebele ya corps oyo, corps journalistique ya corps ye moko azalaka te. Pardon, aleka asenga, asenga pardon na mwana kaka makaki oyo etikali na yebi te. Makaki nasepelaki makaki, j'ai pas aimé parce que bamindele basala effort, bafingaka su noir makaki te. Soki ye noir afinga moninga makaki. Omoni sikoyo biso moko tolingana te. Te. Et puis l'état na biso, mwa aide kaka na ministre ya sport, babiloko wana fo ye moko abaka, aza journaliste investigation. Fallait koyeba komba eza mokolo nini, est-ce ezali to eza te, ezala to eza te, oyo ebimi neti À d'autres termes, tokobenga yango mpe escroquerie. Te, mwa barétro commission moko boye ke tosala bo tokokabula mbongo wana, ebimi neti bongo. Escroquerie. Mais bon, mpa na nga mpe, mpa na nga namona, mpa na nga, d'après nga, mpa na nga etake congolais mpo ya mbongo na biso. Oui, mbongo, mboka. Nafutaka carte rose, nasombaka permis, assurance, ta yango wana naza nango. Moni babambi na car na paraprise na nga, nasombaka etake mbongo na biso, bacontribuable. Nakoloba boye, d'après nga, mpona kosepelisa masa na boxer, mbongo asuka azwi na Congo yango, ata beti ali ezopesi engai, ata beti Mike Tyson, azweli osusu. Azwi. Efali mbongo abapesa bango, ata vie edi, parce que vie edi abetata bakomba. Bunda azolela awa lolendo na biso. Mes condoléances à toi, moto na ngenge edingi, moto na ngenge, parce que lelo baokunda mwana ye. Oh, akacher bakende poto, baka na poto. Bon, jusque nayebi vraiment. Moko na poto mpe. Mes condoléances yaya, mes condoléances papa yaya, papa yaya, mpo tomoni mpena. Donc asali biso plaisir trop, trop, trop. Biso tolanda ye na nsima biso. Biso tolanda ye, nga nalanda. Abunda na Mik Mak ya kitambo, nga nalanda. Abeta Mik Mak 12 coup de tête, 1, 2, 12. Mik Mak abimisa basoi to alaka nango na nzoto. Natala yango na ciné malo oyo ave surkis. Donc nga naolanda makolo mpe na fanfare tanzania nde naotala. Olanda baedingwe wana, basala mabongo, ifale ata bambongo wana ba 100 000 $ bavie na biso baedingwe. Eza nango grave te, prêtre. Babunda. Martin azwi mbongo asuka, ekofeli te. Ata betisi Mike Tyson, mbongo asuka azwi yango. Aza pe na makasi, babeta Mike Tyson yango. Abeta, abeta te, mbongo asuka azwi. Yango wana. Donc c'est pe ça. Comment na passage ya leki ya Ferre Gola na église ya Tisi wana tolinga balle de match te. Banda tobanda biloko olobaka o ndenge nini ozoba bomoninga, narépondaka na baquestion oyo bazotuna nga. Nga mitunaka baquestion te, ere yango bino moko. Nga mitunaka baquestion te, narépondaka na oyo batuna neti mwana mayele na classe. So batuni mama géographie, explique mama histoire te. Batuni mama mathématique, explique mama science te. Donc narépondaka oyo batunanga. Ese nakoyamba petit sola madema te, seke nayambaki yo te. Yango nazo répondre ka oyo te, parce que chéri moto, vrai chéri, bafanatike mosusu balokwa libumu soki etondi, esui, eyoki nzala, esui. Omoni ozotuna nga, nazo répondre, babosana na bango. Omona moko akomeli me balle de match, ngai nazo répondre na oyo yo ozotuna nga. Nga tolalaka no ndako moko te. Oza chroniqueur, chroniqueuse, nga aza na nga porte parole. Donc je fais que répondre na baquestion oyo mpo nangaka hors sujet te. Nanga te moto atuni nga lipapa, nga na répondre ye nguba te. Mangi mayele mingi na classe. Otuni nga lipapa, na répondre mamba lipapa. Olobi nanga mamba nzete, na bano mamba nzete naka te. Otuni mamba nzete na koso neti otuni nga nzete wana biso na nzembo acude ya danger wana nga te. Namona neti nasali hors sujet, so nabangaka yango mpo nanda koseka nango. Bato basalaka ba hors sujet fort, otuni elipa biso nguba, namona bango bazo basuka. Donc nalinga te nasala yango. Donc na répondaka na question oyo bazotunanga. Vraiment. So otuni ngai, toza so otuni ngai so mamba velo, na répondre kaka mamba velo. So otuni mamba de match, na répondre mamba de match. Parce que congolais mpona bakomakoma nga chance, natanga na bacommentaire te. Vraiment. Natanga bacommentaire te, na mitalaka te. Te, na mitalaka te mpo nazala limité te. Nalingaka toujours na l'esprit ya progression. Alors so nazo mitala, na nazalaka oyo nalobaki wana, nazongeli yango wana, oyo nalobaki wana, nazongeli yango wana. Mais ngai naza kaka robinet oyo mai régime ezotinda yo na obimisa. Donc je fais que répondre na baquestionnaire oyo bazotunanga. Obinanga nini? Merci beaucoup. Tomonaki passage aleki ya Ferre Gola na église ya évêque Chilombo Chibola Mukuna. Te, Mukuna makambo wana te te. Après te tunaka komona ya Pascal, Pascal Mukuna, évêque Pascal Mukuna, non? Awa moto apprendre ngai ya sikoyo. Est ce que ezalaki important? Te, aza pasteur oyo ngai nalingaka mingi. Namonaki neti te, nasambelaka na ngai Nzambe na palais e mo catholique. Catholique et puis catholique, mais sikoyo nga nalingaki trop, namona eloko apema bapasteur. Donc so pasteur mwana bunga, Nzambe atia don wana, atelemelaka bapasteur, mais eloko esalami, bon, pema akangaka basoda te. Asoda akanga basoda, donc police militaire, pem te, ebi police militaire, abréviation police militaire. Nalobi nde omonaka ye pema. Namonaka. Wana selon yo. Selon nga, kasi ozotunanga to misu aza masa masa. Mosu aza te. Naoyo baboyi na biso, na précise bango mpona boyi na nga na bacommentaire, baotielaka mambo naza yo te mpona répondre. Pasteur ateyaka bien mamutu mpa na nga boro wana asalaki, j'ai pas aimé. Na compte nini, leki na ngai Gigola, apeti na nga pena, leki na ngai Gigola a star, a vedette. Jésus aki soki abikisi moto, abisi ekanga monoko, okende ye loba te. Donc eza te bobikisi motu mbala moko témoignage, bobikisi mbala motu mbala moko TV taso mpena abiki bien te. Tomona trop donc. Pasteur moko abikisa bakoka, mais koka apesaki ka liboso, akomi azongi. Mais lobi abengaki te koka mosusu te, sanoki abikaki te. Mosi obikisi malade na azongi, asali fo azongela mpe so suite. So obikisi malade, azongi te, kosepa te, taso mpe akende akufa. Donc neti ye fale, leki na nga Gola, fale bazwa mpena traitement ne normal, prière normal, prière ezalaka vantardisme te, normal tititi ye de ye nde de ye nde asanti faut témoigner. Conviction kati na ye. Ekoti ye ke c'est bon, ye aye. Eza te mbala moko oyo bozomona oyo boyebi ye non. Moni kilo tomemaka na motu eremplaçaka kombo na biso, kilo tomemaka na motu eremplaçaka kombo na biso. Bazomona Gola te, bamona Ferre. Mamutu Ferre anosala ekoma Kongola akangaka yango bongo. Album nini esali boye, moni ndenge asali. Kongola aza bongo, Kongola elingaka base pa Congolais, base nte ebomaka base. Otala te, toki manike elongwe ye sa elongwe sa ye papi mboma. Donc chaque fois Congolais ezaka oyo, soki base ya Congo esala une semaine te, biso tosala ba 26 tolobaka na TV, baolanda biso, mais base ya Congo abanga yango te une semaine kaka. Donc une semaine yaka Pierre alongwaki, Toma moto aye, Toma longwe wana ye nini wana bongo koma nango bongo po ti lelo Congolais bi Congolais ebele bayebi valeur internet te. Bamona ngo place moko barèglement de compte, pai moko osala bapublicité. Lelo bapasteur mpe ebele na baprophète ebele na Congo, yango Nzambe abaki beaucoup d'appelés, peu d'élus. Lelo bato ebele, baprophète ebele, bapasteur ebele bakomi bapasteur ya actualité, baprophète ya actualité. Nini oyo renie mutu moko ndeko mutu moko surtout mingi actualité ko ndeko mwa mutu moko azobela ye ye bon po na réalité si bachuchotaki te, aleka Ferre. Oh, goûter. Goûter na TV na biso, Nzambe akoma musicien, tomoni musicien mosusu asika Nzambe. Blanchard Mosaka. Otala bapasteur te, bango baza sincère Nzambe te, moto bakoya kotia moni na musique comme si Nzambe musicien. Tomoni opesa baprogramme ndenge moko, okate programme oli ozopa Roger Ngando ozino pa pasteur aleki na TV, abiki obese bese kobeta telle place eya goûter. Omoi so ofongoli robinet, mai ebimi te, makili ebimi, okima. Donc baza censé bateyaka biso liloba Nzambe. Moko aleki akosaki awa, akosaki mpe azonga na te, va reprendre parole wana oyo 20 émission na osenga azoya te. Tokoma wana. Mais peut-être abai na biso nini avant tokoma, peut-être abai na biso nini? Événement moko te na stade ekosala. Du 1er janvier au 31 décembre. Bapasteur bokeba na bacampagne, bamisi bokeba na baconcert. Papa asalisi campagne, asalisi plein de 7h30 à 8h. 7h30 ou déjà tout ça ezalaki derrière. 8h bando benga na bato. Yebisanga. Si omoni azongi, bato Nzambe nakosaki ye. Azalaki révélé bien te tonini? Wana mi bango osalela sentiment nzoto. Omoni soki bana biso boye, soki okanisi trop na journée na poko olota, soki bakanisa yango prophétie, non. To ezalaka bife mambo to yo moko analyse, ntango eyele na songe, ekomi mbala moko prophétie. Baparole de rêve, baparole de rêve oyo rêvaki yango, oyo oloba. Donc ya faux. Donc fallait pas, pasteur aza motu abandela so babiloko ya ndenge wana te, po biso bavedette tokóma neti bana nganga. Soki ozwi te na classe, kisi ya tata na bino, soki mpo ozwi tata moto asali kisi mpo ozwa. Donc tokóma bongo, bamona gi te, banamonaka komba Ferre asali bopo album esemba, asali po Ferre andomisa baalbum kala, ndeko abelaka ne te. Donc Ferre abika bulo na ye. Donc faut kotika biloko ya bongo, bapasta eza bien te, faut boyala secret. Omoni moko Samson andozwa secret. Azobomba yango secret, kisi nange ya na suki. Nzambe andako tia ye po azodévorer balion, azobeta baarmée mba ye moko. Moko azwaki secret si Dalila babolaka ye. Mais faut toyala prudent, toyaka na basecret. Ta toyaka pa bapasteur, nakoloba tout nde nakoki epa docteur na bi maladi nyonso na nango nde naosentir. Donc ya tokontaka na bango babomba. So bango bazobomba biso te, lokola Croix Rouge na guerre, Croix Rouge élection munduki faut mituna ya sasa bikisa tous les deux côtés. Donc tokontaka na bango. So bango bango décevoir biso, ekomi mpasi. Bango livrer biso ntango moto boye na ye batie photo akweya, photo akweya te. Bango babikisaka te. Pasteur moko na commande abikisa aza te, ni prophète moko abikisa aza te. Moto abikisaka komini Nzambe. Baza basimple instrument lokola barobinet ya pompe, mai eutaka na Régie des eaux. Mokolo atinda te, tofungola combien fois, tofungola mpe bima nango te. Alors donc pasteur moko abikisaka te, prophète moko abikisaka te, po atutela yango tolo yango. Nga nalobaka, bino bopesaka micro, bino bopesaka bokomisa bango mitu makasi, parce que pasteur aza star te. Moto aza star Nzambe boye te. Prophète aza star te, moto aza star Nzambe. Soki okomisa prophète star, nde banda bakomisaka technique: o ngai Nzambe amukuna, o ngai Nzambe aseka tenda, o ngai Nzambe amutombo. Namona mwasi moko, balimbisa ngai, na église ya pasteur nanga nalingaka mpe mingi, ateyaka bien, pasteur Mutombo. Tati mo azobela bio, nake baéglise tu nazobika te, nake bopito tu nazobika te. Babi nanga sombaka photo ya pasteur Mutombo. Nasombi photo ya pasteur Mutombo, na ntina motu nabiki, alleluya. Bato église bakangi amenga bokosi lufunu. Wana kondima nayebi kondima na eloko oti kondima. Non, Nzambe nanu, Nzambe, Nzambe oyo ya Jésus moto abikisi ya Mutombo te. Ke Nzambe oyo prophète Mutombo asala plutôt. Atanga kombo ya Nzambe, tozo se comprendre, tozo se comprendre. Oui. Nga totengi kombo ya Nzambe te. Baba na biso boye na classe, na sixième des humanités, na cours ya religion, qualité ya faux prophète na faux pasteur oyo balobaka le moi bakoma mutu nga Nzambe te, Jésus te, faux faux mamutu bozongisaka Nzambe abi tout gloire nyonso fo ezonga mpa na ye. Yo otangi na komba pasteur na continue. Mais comme quoi idolâtrie. Nzambe epa Nzambe idolâtrie, c'est bon. Nzambe faut adorer, boto adorer kaka nani idolâtrie, mais mutu te, kotiaka motu na kotiaka Nzambe te. Ye mama wana nde asalelaki photo. Nalandi parole alobaki, nalobaki parole alobaki, atangaki koma Nzambe tabi susi pa Mutombo. J'ai pas aimé. Il faut toba Nzambe. Pasteur moko na Kongo na puissance ya kobikisa partout. Soko bisi lelo Satan nga atake obi au nom de pasteur tel, Satan obeto au nom de pasteur tel, prophète tel, Satan osala aventure. Soki au nom de Jésus, Satan kimi. Ok, mosika mbala moko. Ata la basse voix. Ok, merci beaucoup Blanchard Mosaka. Tokota mbala moko na likambo monene ya balle de match. Blanchard Mosaka, ebandeli ntango tozalaki ya mbula, émission ya liboso awa, tolobela masolo ya balle de match. Balle de match vraiment ezalaka à l'auteur, tomonaka ebandaki kobeta, ebandaki koyebama. Mais à notre grande surprise, ces derniers temps, balle de match vraiment ezoyokana su te. Toyebi te mpo baalbum ebimi ebele eye koétouffer yango to nini. Mais otali question, Blanchard Mosaka, nayebi wana eza lokola natumboli yo pota, nayebi, mais nasisa moins question na nga. Tomoni légende mpe bimaki awa, ebetaki, mais mikolo ekiti. Ntango kaka formule 7 ye, c'est comme si mwana 5e génération aye kokunda bakolo to ndeni, parce que jusque toyoka yango. Eza motu na moto aza na passion na ye. Peut-être passion na formule 7 na balle de match ni bien liboso. Balle de match. Biso tala vie biso bien, bon, formule 7 ebimi. Bon, non, non, moi date te, mais esali même pas 2 mois. Soki même pas 2 mois, azoka formule 7 avant balle de match. Nga naloka formule 7 avant balle de match. Ah ouais, balle de match bino le 26 décembre, bana le 26 décembre, le 26 février, janvier, mwa moko te. Tout ce que nakosi 2 mois te, avant bango ndenge nini? Et puis nini bosukaka so bon, bosukaka pa Fally, bato boyaka kaka sukaka Fally. Namoni album ya Fabregas ebimi, Ferre mpe nasi nazoyoka yango. Bato tu, bato tu bayoka, nayoka bato tu. Yo soki oyoka, loba te. Yo nga nazoyoka bato tu, nga nayoka bato nyonso. Moto aza na fanatique na ye, aza na fanatique ne cible, aza na bato na ye. Balle de match oyo yo moni ke ezoyokana te, nga na kokamwa. Bato babengi nga, babalanga kutu deuxième formule ezokoma comité formule 1. Bato comité formule 1 babina bayoka banzembo bongo ezalaka susu te partout. Na uti siko tozobeyanga mpa na vandi na agence monétaire wana, bato tu kaka: yebisa papa chéri félicitation, yebisa papa chéri félicitation. Yo yo olobi nanga au contraire, les goûts et les couleurs ne se discutent pas. Peut-être oza na passion na yo, peut-être oza ndenge olingaka musique na yo moko, mais bati sikoyo nakozwaka baéloge. Et puis tala générique na biso, plus de 2 millions quelques vues. Toboyi te. Mais soki eloko eza na 2 millions quelques vues, ezokana te, boko otala ngo ndenge. Toboyi te. Est ce que ozocomprendre nga bien? Zebuka. Saka tosolola. Zebuka tamoi cameraman aningisi mutu. Zebuka. Ye fa aningisaka oh, mutu. Tokende nanu. Lelo tokende yo mutu oyokaka ba générique kaka bien. Générique nini ebimi lelo eleki ya biso. Générique nini eleki na vie. Kotala ba 2 millions quelque chose lelo. Eza te. Générique oyo eleki ya biso eza te. Vérifier. Avant, il fallait vérifier. Oh, mais ezali mutomba bopesi 100 000 nsima vérifier te. En tout cas, comme si nga so ezali. Oh, mais pas vérifier te. Vérifier te c'est combien yo vérifier te nini ezomene oyekamba moko bina biso oh mais je nabia papa nabia masa yo ndenge oza boye nabia ndenge oza boye nabia ndenge oza boye ndenge oza boye attends ndenge ozokende boye otika eloni ya nzoto notika na palais nde boye mutu makolo ogeneki eza na kati ya liboma ya ba de match te otambola nzela moko pai mutu aniawa ekotaka nzoto nekotaka. Toboyi te. Alors, balle de match eza kitoko mpo Zebuka ekangi monde. Générique moko lelo na Congo eza camarade ya Zebuka eza te lelo. Et puis musique ezongi lelo, musique ezongi, musique ebungaki ya thématique, musique ezongi, bato bazongisi ndule lelo. Lelo ndule ezongi, ndule ekomaki afrobeat, ndule ekomi bagarde beat na baDJ bakomaki bachanteur, bakangisi rythme, batieli yo oyokaka na bambe bor ebebi awe esi na mbeteki nini ebukaki tie etya nanu boye. Musique eyaki bongo. Nasala nini? Napetiki matière na bambe bor ebebi awe ekomaki bongo na Congo. Tosoki mpena te ba 7 ans, 10 ans, ntina kosobeti nzembo, chanson mpena eza mwa kilométrique 4 minutes, bayoko te. Musique ekomaki 3 minutes esili sebene ya lokuta oti voi. Ndule ekomaki bongo. Moto asali fo tozonga mpena na musique baomba nasali nyonso to noyoka nzembo, papa chéri. Obi moto asali ke bongo ndozonga, mais toboyi te nyonso oloba wana na oboya yo te. Fanfare ya ba tanzalalala tanzalalala te tala kuzulu tala. Malheureusement, sera na Aurélie wana nabotamaki te. Mama Dingwe elekaka ti lelo, oyebi te? Tosolola. Mama Dingwe o si lelo ebetaka ye dia osila mokoni ye dia osila te. Toyebi. Yo boni oyebi kai kasi asisi catch, asisi catch, obotamaki te ndenge oyebi Dingwe na matete. Pardon, moni ata na mete masolo hors balle de match. Be nga te soko beti na répondre mo kosi ke balle de match ezokana te wana. Kosi te, nalobi. A number one lelo. Nyonso tu na babotomika bibi. Botokenda na bia papa, toa na 800 000 bar wana bar yokendaka côté bar yokendaka babar nga mpe nakendaka pai tu navandaka yokaka asu lettre P, lettre P, lettre P, nayebi te oyi mbanda lettre P, lettre P mbanda nango. Nini? Fo oluka balwambo te, mbanda nango bavie tu bana bacimetière, fo balwambo bamalutumba lettre P bazoexpliquer vie, vie ya mutu ovide chik 50 ans na palais baoleso na bandeko ya basi 50 ans na palais koma champion na dame, champion na GD6 bima luka okopemba na palais te nzembo epesa impulsion. Na légende tout ekwei. Nga bango etali nga te, bango wana etali nga te na bano ya biso. Nzembo epesa moto impulsion, epesa moto courage abima luka otiki palo ya wati comme orisquer baaccident mpe na nzela kote oleki bato, kote toleki leki bato badayedaya badayaka mpe kaka. Mais tosie tosala bulo tosepesa mokili toteya bato. Lettre mpe ezobeta tout vie, vie ya motu. Lettre mpe nzembo wana ekosila te. Nzembo eza lokola ba nakende liboso ya kolinga moto toluka tokosila papa chéri bafaire. Mais effectivement lelo jomo masolo na ye ya kala. Bolo nesaka na bakilo soki eloko ya sika kisika ya musique congolaise epesi biso 0 plus 0 égale 0. Lelo bandimi po lelo lelo bandimi musique, musique na soki na patrimoine international à partir ya nzembo ya table ya 1970 70 obotamaki te. Sikoyo banzembo oyo obotama ku te, bandimi yango na UNESCO nani bandimi yango wapi? Nulle part. Tous les lelo baalbum tout soki ozongisa morceau moko ya kala, faut se référer na kala. Formule 7 Mario eza kuna Mario. Mokolo nango na Lwambo na ayembi yango masa na biso Fally Ipupa moto asika te, mais moto akola nzembo akufa te, moto ayemba nzembo ya Madilu aza biso mpe na kati na biso koyoka babiloko ya bapapa ombe ezali partout. Blaise Bula ora Luambo aza. Donc kala mte sa sika ba na kala ko ba lokwa livre devant ba frère, ba lokwa Bible devant ba frère. Sœur Loro Mbongo Matou Samuel ba composant bango muke na vie. Pourquoi Bible eza wana, pas frère Patrice Bible eza wana. Banda na Genèse na Apocalypse makambo to olingo yemba eza na wana. So ti tembe oyemba libanda soko ti tembe oyemba ngo ya libanda babengi yango mosuni. Oya oyemba babiloko lokofa yembaka oyoki batemelaka ye Jésus nabengaka yo chouchou e babi te Jésus ya chouchou te oyebi mpo alingaki abima libanda ya Bible. Oya koyemba babiloko kasi te, ne retranche rien, n'ajoute rien. Soki ajoute, binisa binisa ngo kaka wana. Mokolo mombaya ameka yemba téléphone, allo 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 téléphone, atindi komba Jésus te, tondimaki yango. Faut ala net biso lelo baLwambo, baTabu Ley, baVicky Longomba, babowane, bawenge quatre fois tout terrain, basala presque Bible ya musique congolaise. Epesa bino moyen kose référer na mais kisika epesi biso bapataki mpi kata pataka pi kapi. Patakisa. Napesi napetiki matière, nalingisa je nabambe bo ebe sika yango wana. Ba DJ bakomi na bango bachante. Ah, mais oui, DJ, DJ na anglais, c'est jouer des disques. Lelo DJ Rafat akomi kocompliquer bamusicien, akufa bamusicien makasi bazalaka mpona samedi aza ne DJ, mais tokomisaki neti côté moko mpo ndule eyaki te, mpo bakombata bakangi ndule, plaque tournante ya musique congolaise. Na poto eza France, awa eza Congo, na fuki ya Congo. Donc kisika na epesi biso eloti, kisika ezopesa biso kaka buzoba na télévision. Na internet. Kasi yango na télévision. Dasha Mosako. Mpo na poto internet eleka na télévision, epena na chaîne nango ezalaka te kaka pareil, otibi na chaîne ota boye, internet na kati yana bikeke buzoba na télévision. Veut dire na Congo lelo soki ofingaka oyo moto olobaka bien, yo moto wana matière, yo moto wana base. Congo, Congolais abomisa kisongisongi, akomisa yango matière, ana matière. Donc baspécialiste na kiyo, moto aza spécialiste mpena na kiyo, donc obeta masolo na yo koleka yo moko. Mpena azalaka na poto mais aza spécialiste na kiyo. Donc veut dire avant ata thermomètre kutu eyeba degré ya température na biso na mwa kokoso, fo docteur aningisa boye, mais bango baningisaka ata beta mpena Aurélie mobimba. Docteur mpena moto azalaka biso na Hollande, aa na Belgique, aa na Dubai, mabeta masolo ya ngiringiri koleka bana ngiringiri. Bango moko. Omona degré motema ya bacongolais yango ekomi yango bato bakosalela succès. Donc bazosomba kisongisongi. Donc moto azwi 200 $, 300 €, atindi mpa bandeko nde na Kini balukile bainformation. Vraiment. Barécolte ye, alobeta yango, ozotuna. C'est comme si nde azalaki. Yango nde boye, yango kilelo. Yango kilelo. Kilelo na bata poto na bata Kini, confusion, kimotema mabe ekomi ebele. Yango nde kilelo. Or kilelo pene epesi biso elelo te, contraire, kilelo ezodiminuer biso kaka, ezoboma biso kaka. Donc bamasolo epola, sexe, sexe ta tozokola, babenga rapport sexuel makambo ya salité. Lelo koma mambo ya propre. Mwasi abimi na te, babeta ndenge abimaki na mobali ya bato, ye moto aoloba. Asisi motu mpe asali commentaire, babisi oza danger. Président Domaki adi mwasi aleki na télévision, mwasi aza moto apide. Vraiment, surtout ça, respectons la femme. Mwasi abeta masolo, mwasi abeta masolo ndenge babimaki, abimaki na mobali ya bato na télévision. S'il vous plaît. Natina yo nzoto etinga malili. Mwasi leso olingi Aurélie aboyi kobanga no te, luka eka na TikTok, na page okuta bavideo mosusu asala, aza na caleçon na soutien, azobima. Eza ekomi nango bongo na Congo. Koma bongo mpona bango basalela. Oui, kasi tozoba na majorité. Ok, merci. Balobaka na majorité, minorité yaka faible te. Donc ekoma bongo. Donc basala rapport na mobali, batie biso na internet. Totala, toyebi te. Couple moya na France esalaka yango, batia biso tala kilelo, batia mpena totali, totala. Kilelo. Donc obeta vie ya motu, obeta makambo eza bagrave, diffamation moko aluku, oyebi ntango mpe na oza oyebi te, mais oloba na télévision. Ya natunaka bafille ebele baedenga. Basala nini? Sexe botila so na télévision, jour bolinga bobala bona sexe mosusu asika bobomba na palais. Yango nde problème oyo boke kodécouvrir toka oyo bolakisaka na banini na baréseau sociaux mpe ka boke nao na ndako. Donc leso ofingaka yo nde ya bien. Lelo journaliste ya chroniqueur oyo aza censé azala arbitre, botina arbitre etiaka bi te, botina arbitre ekimaka ballon, ezala mpe Adidas, Nike, Puma, ndenge mona bajoueur mais kimaka ballon. Mais lelo bino bokobeta bakufa, bobeta bakufa koleka baMessi, botia babi koleka baRonaldo. Donc oyebi liso ya via mutu ya ndako ya miziki te, bokuteli na biso na miziki, mais bokoma lokwa bato bacadastre, boyeba mapango tosomba, boyeba bana tobota. Ah papa, ese eza na sens. Sexe na bino bobenga yango partie intime, n'est-ce pas? Ezaka censé na motu yango te, mais eza partie intime. Nakobi so po ekoma pourquoi nalobi bongo, mpo eza censé motu moko amona yango, n'est-ce pas? Ok. Siko partie intime, soko permettre biso tu tomonaka yango, ekomi site touristique to ezaka partie intime? Vraiment, surtout ça. Oh, nyonso akota amonane, ekomi site touristique, yaso partie intime te. Eza mpenza partie intime te, tokozonga na ba de match. Kasi banoki nazokenda ngo mpona soko kilelo biloko eyeli biso babilongo madebo, kilelo biloko eyeli biso yango wana, kilelo eyeka na babuzoba. Yo bongo mneme kose référer na kikala bosala. Kikala kam te esalaka le passé mte etongaka. Papa, nakende mosika te, toza na 500 député na Palais du Peuple. Boye te? Bongo vraiment. Okoyeba député moko aza na kombo, asali bulu, basali 4 ans, balimbisa na linga bango mingi, napesi bango tu mbote wana. Député moko dt moko wana caché na kilo ya moto asala 8 mois na pouvoir, Lumumba. Lumumba asala 8 mois na pouvoir, ba basali 4 ans, parce que nani azali aleki Lumumba na poids mpo bango bata sika aza? Nakozongisa tous les badéputé bana bana Palais du Peuple, Lumumba aleki bango na gaz. Président na ngai, président na biso Etienne Tshisekedi le père, aleki bango na gaz, mais bata kala, bato sika bakoka kosala eloko ya makasi te. Soki tuni badéputé banda babandi Cinquième génération bosala, c'est parce que baocombattre. Bango oyo baza wana na Palais du Peuple, nasi ati ya mpule ekufa na quartier na bango. Bakosaka biso, bakotya mai, bakotya courant. So député biso otya mai, atya courant, kosi yo, parce que moto atyaka mai, Régie des eaux, na parole ya gouvernement. Moto atyaka courant, SNEL, na parole ya gouvernement. Député atyaka mai na courant te, aolela nde na plaidoirie, asengeli bino bakotya courant te, anango te. So ameki, bakokangi. Donc cinquième génération nano esali eloko te, kisika eza te. Tobetaka musique, eza na musique ya kisika te. Mama, bakutana na franc congolais, bakutana na tokufa mpo na Congo te, tokufa mpo na Congo. Bajeune na bajeune, papa Wendo aye, yaya na bango nyonso, yaya na papa Lutumba, yaya na régisseur, yaya na kolo nzembo, papa Wendo. Babeti bavoko bango tu, voko Wendo egani bango. Bake na franc congolais, babeti mokolo so ya bato nyonso na mokolo bato bazotala. Bakei Gabon, président Sassou, président Omar Bongo, président Mzee. Bonjour prêtre, bavandi bango trois boye, tous les bato baleki, Defao, nani nani, malage, bato tout basali bavoko, baprésident babeta yango. Mais ntango Wendo bandi moko na moko, tokokanga ye na fimbo yangu boye, oyoki yango, tous les trois présidents batelemi automatiquement, bakomobina. Mais Fally babina bana na mike te. Pourquoi babini mutu akala? Po vocal na ye eza mokuwa, vocal eza mokuwa. Cameroun bake, Cameroun bake Coupe du monde, réserviste, mokolo ya libitre, mokolo équipe nyonso bazobeta, Roger Mila, de bana sere na ye Oma Biki na Kana Biki, bakobeta na kati, baotya bi te. Mais mutu akota na 20 15 minutes, so akoti ya chibi, abimi meilleur joueur du monde, huitième meilleur joueur du monde. Bana kunoko ya sere ne babimi te. Wana kisika mte esali to kikala, kikalaka mte esalaka makambo. Petit nanga Mbappe akutani na Messi 18 ans na 31 ans. Mbappe akutani na Messi 18 ans, soki na 30, 34 ans, Messi 34 ans j'espère, hein? Na Coupe du monde, Mbappe 24, soki 19, soki 21 ans. Messi mokolo na azwi Coupe du monde. Vraiment. Ki mokolo eza na état d'esprit. Ok, na expérience. Naloba na yo, moto akatala makolo 12 heures to aza na 6 heures, aza na beach, akata Braza, asomba maputa, atekaka, asala trafic nde na poko, azongi na 400 $. Yo moto oza apte na makambo tu, ozoyoka na babar, vieux tole te, vieux, vieux, vieux. Siko bino mibale, bino mibale na handicapé. Handicapé yo ye te, yo nde handicapé ye te, yo oza handicapé mental, oleki kutu na ye. Ye eza PV, personne vivant avec handicap. Mais ta kopa kopa osala sera moto kikala obanda nga lelo. Nasepeli na parole mo Fally aloba na poto devant honorable Eliezer, akufi te, devant Guéri Wewele, toyaki nde na Dallas na State, azali en vie. Abi botika kokomparaka nga, bokoni elekelanga yango, aza na raison. Asalaki lettre, abi botika kokomparaka nga Fally Ipupa, image namoni bazoso mikolo, botika kokomparaka, boya na parole ya ye mokolo nzoto, po bino boyaka kaka, botika balbum to bozokaka formule 7 bale match. Nazoya, nazoya kolo nkombo. Abi botika kokomparaka ngai na papa chéri na Wera, naza niveau na bango te. Mambo asala, nasali yango nanu te. Kolo kombo, mais bino boyokaka kombo, so boye bonosaka neti bakomparaka bango. Kolo kombo aboyaka. Mais ye moko azokombate te, eza niveau par niveau. Omoni, mokolo aza na sa kiti, aza na sa nzete, amona mosika koleka mwana moke aza likolo ya nzete. Hein? Bozomona, boza na image, toza na ngai na yo, toza na image moko amona miziki te. Nabetela yo ti lelo Saint Valentin, nzembo Blaise Bula esilaka te. Meilleure chanson, c'est ça la succès. Comment le date anniversaire à Saint-Valentin, hein? Mais fort, eloko nini esala nzembo wana fort? Force ya nzembo evandi wapi? Bima, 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 okopesa nzoto lisuma ye akozonga te. Boye te, ewuti wapi? Na 72 pa Lwambo, bimaka okopesa nzoto lisuma, bandeko, akozonga te. O sikoyo balanga sika esani kalaka nde esali sika te. Ntango asisi ake na chanson, papa chéri découvra chanson, asalisi na chanson moko, papa chéri mutu adécouvra yango, ebetama na 64. Chanson nini? Ya Max Mongali, ebetama na keso Los Nikelos. Salami na nga, eh, salami na nga, na latine ekomi Samuel Eto. 64, moto ayembi na Adela Gombe. 16 ans passé, papa chéri na conseil ya Joka Kabengele, confrère na yo. Papa chéri po aza bon lecteur, hein? Aza éternel étudiant, à chaque jour apprenaka. Atali na 64, azwi plan wana, ayembi yango. 16 ans passé, lelo Blaise Bula, camarade na ye, areprendre yango na Saint Valentin. Via mon fleuri, atia yango Samuel Eto obule. Mais nani akendaki koluka yango? Papa chéri akendaki koluka na nzembo ya Max Mongali na 64. Sika eza te, bosala mpona sukisaka na chite wana. Jo moko mene chéri Samba aovanda mama poto, azonga na kwa Birmanie, asalaka batableau. Asali deux tableaux na ba les années 80, asali deux tableaux. Batableau wana bapale oyo nioka aza likolo ya nzete, lion na mokili, ngando na mai, mutu mutu machete ekimi mutu. Oyebi eloko yango te, machete ekimi mutu. Omoni kutu motard azoyebi lisolo yango. Deuxième lisolo asalaka ya pano chéri Samba, mama alandi mama pêcheur, alandi pêcheur na ebale, azwa mbongo, basisi bazonga na mama pêcheur na mwasi ya pêcheur. Bwato baluki, batuni akobikisa nani? Fally alobi yango, Zulema na biso ayembi yango. Mais nze parole ya 83, 82, kalaka moto esali sika pa Fally esali succès, pa Zulema ekangi kalaka moto esala. Kasi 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 succès na lingala ekangi ti boye te, to babongo te. Moto akompare lingala na français mbala moko bona pache. Vraiment, vraiment. Nakobeta eloko ake kala moto esalaka sika ti sikoyo, sika na esali kala te. Merci beaucoup. Toki ozwi donc vraiment temps olobeli, expliquer baabonné ya Gemini TV mpe bacomprendre eloko eyelekela biso. Jusque là, Blanchard Mosaka osala plus promotion ya Zulema par rapport à bamusicien, parce que toyebi ke album Balle de Match, bamusicien ebele bayembi, batie banzembo. Mais pourquoi Blanchard Mosaka ozosala kaka, ozolobela mingi nzembo ya Zulema? C'est pourquoi? Parce que soki nazotelemela Zulema trop, parce que namoni chanson na ye parti wana, bato batiango challenge nanu na bord a Fally. Comprendre, année passée batiaki Zulema na Regarde moi ya Ferre. Donc ozo comprendre, aza chanteur moko, papa, pas papa chéri, aza na chance na ye. Dans la minute, motema papa chéri. Oh, mais aza jonker na biso, aza jonker. Papa chéri abimisi ke bord moko abeti mokili, mendimi yango na palais tout, ata bana ba 8 moko batiaki mwa poite poite, atia baningani mpe poite na palais. Yokati président Félix Tshisekedi, président na ngai, président na yo, akotia na famille moko deux ministres. Président akotia na famille moko deux ministres, azwaka moko moko na ya mayele, akobenda bandeko na ye. Donc Zulema mpa na biso, papa chéri abimisi ye jonqueur voka, parce que aza l'unique musicien na Congo oyo. Asali oyo musicien oyo basala te, ozobanga. Longola baleader, Zulema aza l'unique, je dis bien l'unique, je contrôle très bien baphrase na ngai. Boye te, pourquoi obenge l'unique? Eloko nini asali oyo bamusicien? Tanga bando osala vocal, papa chéri agangi yaya roi de bis encore. Landa baloma, landa ba n'importe pas, chéri a phraséologie phrase na ye yaya roi de bis encore. C'est l'unique chanteur oyo aza leader te, à part longa ba leader, hein. C'est l'unique chanteur na Congo oyo na Masina, na concert moko, basengi 9 fois bis encore, 9 fois vocal moko. Bolumbu ya mokomboso na kati ya zamba ezalaka nango na impact te. Mokosokosa banyama zamba kasalaka boxe na kati ya yango, atikala tolo polele. Bolumbu ya mama, malédiction ya bana, kasi bénédiction ya papa. Bana bazipa miso, kasi papa azokengela nzela velele, nzela zululwe neuf fois. Bakotisa makambo yango. Nini? Okanisaka l'autre côté baexplikaka biso makambo yango bongo. Te, explique bien ke mwana, mwana mama mpe azosokola kokekengela. Miziki. Te, me nazoba na yo, ntango explique bolumbu ya mokomboso, olobaki te mokomboso akosaba nyama, azamaka asala box yango, atikala tolo polele. Tala mama, omeba biloko so ya biloko sexe, basexe na biso, Nzambe atia na nzoto, biloko to Nzambe atia na nzoto na biso, bapartie intime na biso. Soki osali fiere, abomba ngo na elamba, akolakisa ngo na nzete. Kokombo aleti biso mibali te, manga eka tolo na bino te, vie manga na paipai to na basi te, nkokombo biso mibali te. Soki ti tete osala yango fiere, omoni alexi mbwa boye, omoni mbwa alati coupe te, omoni yango supa mbwa, omoni yango makaku. Biloko to Nzambe atia na biso, na nzoto na biso, atia mpe na banzete, nazobetela. Vraiment. Il y a des biso bisa mai te, on sexe ya mwasi, tala ba internet. Donc Nzambe aza Nzambe. Omoni, biso tolei, tomonaka neti kotanga nkombo sexe na TV na sens ya bien, neti comme ça on est sujet moko tabou. Ok, comme ça on est tabou. Oh, bana ya poto, pourquoi, pourquoi mindele ve na ngai delikampa? Pourquoi mindele balataka mabe mais babotaka moke? Pourquoi soki tolataka bien, tobota ebele? Vraiment, surtout ça. Omona Beyoncé, concert, tout mutakala, sous vêtement, otuna bana d oluki Aurélie ya matete te, ya kitambo, Aurélie ya kitambo azolata liputa neti Mari Misamu, tini lokola bato abima, otuna bo 15 bana. Vraiment. Soki otuna kolata molai nde tindaka mobali aluka mbango bongo, nde tindaka mobali mwasi na poto. Mama, mwana na mwasi asexi déjà âge ya puberté, aréglaka déjà, avoyage, apesi préservatif na sac, aboza moto kozwa sentiment, mais c'est préservé. Ozomona, so biso ozwa sexe neti mobeta yango eza te, ya tobota ebele. Vraiment. Faut aire moko tolobaka yango na sens ya bien, na sens ya faux te. Zulema aza rare de mission basengai 9 fois bis encore na musique ya Congo bis. Or poche abengaka loboko pamba te. So poche abengaka loboko, seke aya kozwa eloko na bana. Proverbe boye: est ce que moto atoka mai na kiyungulu, moto atoka mai na kiyungulu, babengi passoire, akenda nango mosika? Blanchard mosaka, mai na kiyungulu ekota nao ndeni? Oyo totokaka, totiaka mpe poisson na pompe boye te. Sikoyo toka mai kende. Donc elobi nini? Moto atravaille en 20. Proverbe komona yango ndenge balobeli yango te. Linga obimisaka eloko omona kati, parce que Jésus vini batravaille kaka na proverbe. De soki ntango Jésus, ntango bake baporte Pierre, bayetuneli baporte tout papa biso linga na bango nani aleki, Jésus ase bango te mpo na kota bokonzi ya lola, fo balokwa bana ya mike. Oyoki ngo bana Jésus, oh, soki bana maternité te bakokota na lola. Oke bongo te. Jésus amonaki ke mwana moke soki oswanisi, sikoyo abosani. Mwana moke bakobunda, abosani. Mwana moke akangaka kanda te, mwana moke akaka na susi eloko te, alukaka mpe eloko, aza l'aise. Jésus baki na compte wana. Donc Zulema, soki nazopropulse ye na bord, tu bapropulsaka eloko moko mpo baleader baka déjà hors du commerce, basala makambo, bakanga onobeta masolo ya papa chéri, nzemba papa chéri, yesi akanga kanga na ye. Sikoyo bato na bana na ye, mais bazwaka moko te, mais yaka ndenge wana te. Yo oza na bilamba ebele te, pourquoi eka na oyo wana? Bilamba ebele te, mais pourquoi eka na oyo? Vie nanga delika bana 54 coupe, pourquoi alatika oyo? Bazwaka eloko moko nde eteya na papa maneke, alataka 50 bilamba. Vraiment. Maneke batiaki na elamba moko te. Alors libom, fo tozwa eloko moko, tokumisa partir eloko wana moko, ekotinda boyeba baninga nango. Ebenda baninga. Mais technique ninga nasalaka, émission nanga, fo natya comédie, natya archive, naya mpe archiviste na émission, napesa mpe programme orchestre, etinda bato. Oyoki eloko mosaka alobaki, motu alingani misiki te. Landa ntango alandanga, landa émission mobimba, azozela, azwi mpe programme ya papa chéri. Omoi technique nanga, bagarçon bele basala wana botel te, nakokóma nanga kuna te, monaka abungi na katikati boye te. Donc eza technique ya mutu na mutu, technique ya mutu na mutu. Wana sikoyo technique ya orchestre na bino BCBG nde mikolo botombola mingi Zulema, mpo baninga mosusu bazwa succès na nsima na ye. Te, me mosusu babima bima, atuda de abima. Banzembo ya misusu plutôt ezwa succès na nsima ya nzembo ya Zulema. Nalobi na yo, tokumisaka batuda neti na balo. So natangi Zulema, natangaka Tuda, ayembi kitoko, natangaka Joski Zola, le benjamin du groupe, le beau gosse. Mais faut yoka mongongo, ondire ondire toyembisi vie rédi ya misi na kati ya album. Faut yoka Joski, bayembi kitoko. Mais nga mpa na ngai, namonaki Jean Cœur oyo bato batuna nga trop, nakokosa te komi nanga Blanchard oyo nazoka. So tozotambola partout, mosusu azo na émission, azulema, azulema, oui, abimi Jean Cœur, topesa chance na ye. Mokolo na totalaki match ya Paris Saint Germain Lille, Mbappé ati debi. Neymar atie but moko. Masalanga TikTok batie but ya nani? Kaka but moko batiaki ya Messi. Messi atie ne 4e but. Yango batie TikTok mba na bato batie but baye yamba na bango ye makambo ekomi kaka ya but ya Messi. Mais Messi atie moko. Mbappé atie deux. Na Mbappé moko aboyisa na mitala lisolo ya but ya Messi. Azwi micro na suka ya match. Abetali lisolo ya but ya Messi. Po Messi mutu atie bango but ya victoire. Neti vraiment que vocal azulema epese par rapport à vocal ba master ebele. Aza joke nga mona na nzembo. Nga mona na nzembo na kati. Mais nazokumisa nanu vocal ya Zulema po lettre mpe tokende wana conseil mpo moto anyokwama te na vie, faut abunda. Papa Chéri akoma trop conseil. Talaka chemin de fer alobaka. Papa Chéri, soki oyebi no Papa Chéri bien, omoni bokola mikolo oyo ayi Papa Chéri na polémique. Papa Chéri asala polémique na nani mpo aluka nini? Omoni Messi lelo, Messi akoma kolia mpo asepesa monoko, akoma obeta bale mpo asepesa fanatique. Papa Messi aluka nini? Coupe du monde aza nango, Ligue des champions 91 but na championnat. Papa Chéri, makambo asala musique, asala nyonso, akoma korépéter. Omoni bato babeta lelo te, korépéter, barépétaka kaka te. Oyo aza oyo arépétaka te nani? Oyo arépétaka to na répétition te, ozocomprendre nga mal. Yango Jésus alobaki boye: soki olingi opesa motu moku, atala ye na mi munoko, taso na minu, topesa ye potopoto. Chaque mercredi, jeudi, Papa Chéri asala nini? Bokese to Congo, chaque semaine basala nini? Barépétaka te, bakomi na monotonie mpo barépétaka. La répétition est la mère de la science. Biso tolobi yango ya classe te boye te. Papa Chéri alobi nini? Biso biso chance ya répétition, c'est quoi? Makambo to bakosala lelo, asala yango. Obi sali mabenga yango New Arena, komona yango Bercy lelo, komona yango kala Bercy, lelo New Arena. Bato to baluka soki kosisa, faut beta yango te. Papa Chéri abeta yango te boye te. Sali mabengaka Zénith, salle mythique et Olympia ya France, abeta yango. Stade Martyrs 6 fois, soki 7 fois. Eloko to babeta lelo, abeta yango. Basale to abeta, bisika to bakendaka, asala, abimisa, asala makambo nyonso. Donc lokola toliaka ndenge so olia, olemba kolia, ndenge ozonga oliaka. Donc aliaka mpo alia, mais si alia, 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 alia. Eloko ekamisaka Papa Chéri lelo eza te. Moto akoki kobangisa ye lelo, avandi bono jona akobangisa Papa Chéri. Papa Chéri nzoka tasi botangi na TV, zwa ye bo adégageaka nanu charismatique, aza nano charismatique, aye boyemba, abima meilleur chanteur na mboka oyo na obotami te. Vraiment. Meilleur chanteur ya mboka oyo na obotami te. Mato bazwaka asalasala nango. Papa Chéri asala featuring na ba les années 80 na banani? Sena koyemba ne te, sena oyemba ne te, oyemba na Papa Wemba te, eza impossible. Jeune, jeune oyemba na Papa Wemba ndenge nini? Aki mythique number one, bakutanaka ne te, adiminaka bato. Papa Chéri asali featuring, ekangi. Papa Chéri asala featuring na, asala featuring na idole ya Papa Lutumba, idole ya Papa Lutumba na voix, Sam Mangwana. À partir ya Sam Mangwana, mokolo alongwaki, Papa Lutumba lokola alingaka voix wana, akeluka John Poi mpo ayembaka voix wana. Donc yaka oyemba voix wana, John Poi, voix John Poi, badérivé ya Sam Mangwana, kolo voix Sam Mangwana, yoko badérivé ne Sam Mangwana, dérivé ne John Poi, dérivé Sam Mangwana. Mokolo John Poi alongwaka, bakeluka Carlito. Vraiment. Mokolo Carlito anga Sam, baluki malage, balukaka kolo voix Sam Mangwana. Ozo comprendre? Bango bacopie colle ya Sam Mangwana. Donc soki olandi tembe, kolo timbre Sam Mangwana, na Sam Mangwana azwi, abimisi jo, azwi John Poi, bazwi Carlito, bazwi Malage, bazwi Shakembo, baphotocopie ya voix ya Sam, idole ya Papa Lutumba. Vraiment. Sikoyo Sam Mangwana wana ayaki l'unique chanteur. Table azwi ye, bamisa boyemba na nsima bango na table, bayemba pai moko ma chanteur mokoyaki mpa Lombo, bayemba na Lombo. Sikoyo Sam Mangwana ayemba lia na Papa Chéri na ba 80 andio emeneya andio ba 80. Luciana de Mingongo, à partir ya ye dérivé, oyoka Rio, oyoki Bemelia, oyoki bavoix na tu ya bayebaka baluciana. Papa Chéri ayemba na ye, ayemba na badido yongo na ba 80. Sikoyo eloko nini oluki? Ayemba na bagrand Congo na ba 80. Eloko nini oluka asala neti lelo? Ye asala featuring ba 80. Donc eloko ya kosala lelo, eloko olobi ke eloko ya kobangisa ye eza te. Tokenda neti Papa Chéri avandi, azorêver neti nani na Congo? Il faut nabeta neti ye. Alors ala soma mutu te, mutu to aza na fanatique na ye. Kende mpo bayeba yango, bimaka pale, oyebi na master na yo. Lelo toke baconcert ya Kinshasa, yaka concert, okuta ministre, okuti PDG, okuti bonjour prof, okuti ba DG, okuti bato babonga na Congo. Biso te, on abetela. Donc à part bino? À part te oyo. Biso bakoki jamais okende na concert musicien moko ya mboka na biso à part Papa. Autorité moko te. Ngai navanda na concert, namoni premier ministre, namoni président de la République, namoni président ya Brazzaville, président de la République na biso na président ya Brazzaville na même jour. Namona bango na même jour na concert na biso. Na 12 heures na moi tobeti ya président Sassou, na port tobeti ya président Fatshi. Mpona balle de match. Mais bimaka te, toki sans album, non? So tokende na bar, yo na mbongo solo masanga te, nga azolangusa bato. Fo tuna nga na legi na ndenge nini ozobule se na client potentiel obe babiki nga na mbongo nanga ebele mpo baki na baalbum. So baprésident babenga biso, tobeti conseil ya 1 million de francs congolais na kitambo awa na abeta banda misiki banda na Congo, 1 million na kitambo pa bateti awa balandaka mbunda awa ata mikali jaso soki obeta bakoya te. Mais tobeta 1 million à guichet fermé, à guichet fermé, sans album. Aza na eloko ekamusaka te. Badécision ya mino bosalaka wana oyo toyokaka yokaka cité, aza na moto akamwaka te oyo arevaka. Tobetaka na le firenge, kende tuna. Aza na motu sikoyo nda otya ye mal à l'aise. Aza te. Aza na moto arevaka te, aza na motu oyo ya eloko ya kosala te, mais aka na motu oyo azotya. Sikoyo motu oyo azotya ye mal à l'aise wana aleki na TV te. Beta so nde banda obeta. Yo bino nde boyaka trop, ya nabengaka bino baso mapesa nga raison abi ah mosaka omonaka loin. Nga bengaka bino ebele bosala émission, bafanatique ya Ferre, Fally. Baotala oti bando bandaki otelema. Omoni bino bamaster, bachroniqueur ebele na bachroniqueuse ebele lelo babandi miziki na Fally, Ferre. Omoi mpo boza nango soki bozokanisa neti bango badanger ke baya na bango te. Totuni bango moko sono baya na biso. Fally, ntango Fally alobi ke bokomparaka ye na Papa Chéri na Wera te, mais presili déjà nga so yabi nga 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 aleka na TV presque chaque jour. Papa Lutumba na aleka na TV te, aleka rare mpe baseka aleka rare, mais naboyaka bocompare nga na bango. Vraiment. Na proverbe naboyaka na nga baa bagrand pa na nga boye te, mais nga naleka na baproverbe ebele koleka bango, mais bapa na nga na baza bagrand, bocompare nga na bango te. Nga mo nalobi soki oleka na proverbe nga aleki Lutumba, azomona mamongi osala yango wana kolo nzoto. Omoni Wenge ko clan Wenge ezongaka te. Soki ezonga après 50 ans, soki ekozonga après 50 ans, soki obima na Wenge, soki obima na Wenge nabi clan Wenge ekozonga te. Donc vedi clan moko eye ebimisi bahéritier, ebimisi baFerre. Bomoni Fally abimi kuna te, malobi ngai nabima mpona baclan wana ekozongaka te. Masolo ya bongo eza te, ekozongaka te. Toyebi te oyo Nzambe arévélé azobombela biso. Mais na bino lelo musique eza dirigé na clan Wenge boye te. Raisonne kaka neti Robino Mundibu, koko ya Papa Chéri, Robino Mundibu. Lisolo ya bakoko mpe Papa Chéri mpe na minute. Oh, mais koko eza nini bongo? Na bia papa, papa na bia okende nanga bien nde boyaka pa na bino wana bokambe na lupango te. Soki koko yaka na lupango moko, na lupango mpe oyaka koko mpe eza te. So mono asengi koko, biso mpe kikoko eza, tokoloba mpe kikoko eza pa biso. Oh bon, Robino, Papa Chéri aza na Robino musicien Kaluji. Tutu Kaluji ka Robino musicien abima kuna. Na ndenge nini abeta vocal? Bato tu bana lupango awa, bato tu bana, bato tu tobota bana bango edo fo babota. Biso toyebi Robino Mundibu na maison mère. Mais attends, yo obotami na Matete, okoli na Matete, obotami Matete, okoli na Matete. Bon, nga nabotami na Matete, na Kitambo te, naza sikoyo na Bandali te. Parce que nazo mwa Kitambo te mpona koma na Bandali misasa sasa na okese moko okokoma na bokese 50 cents itali yo boye te. Bimela nde wana te, toyebi te lisolo oyo neti oyo bato yaza médecin Tutu Kaluji, Aurélie Van, c'est tout à fait ma première fan. Mais kasi parce que problème ya nini, Aurélie? Bolingi kolia manga, mais bozoboya komona mokolo ya manga. Soki kaka pembeni na mokolo botibwaki manga. Donc bolingi musique, mais faut bolanda mpe makambo ya musique boye te. Miel de Son ayemba album ya liboso alempela alongi mpona so misi alempela te. Oh. Mais naobeteli te, ayembaki, asala vocal na premier album alempela oyo asala wana. Ntango alongwaki bato bavocal ya liboso alempela, deuxième Miel, troisième Mirage oyo apoto. Ye mpe musicien alempela. Musicien alempela, quatrième mon ami Gelor, musicien alempela ko bakoko ya Papa Chéri. Tozalaka na ntina kolobela kokumisa bakoko. Chéri aza bakoko Miel de Son, Mirage. Soki tozala na ntina kokumisa yango to te, mpona nini tozala na ntina kokumisa yango to mpona nini? Nabosani omi komso na tali na TV nani pabi nanga auta alaki pa ya Kaluji omi na kamwe bina file atanga yango ye moko. Fabrikas après te, babina fele baki 6 chance nzambe apesa bino nga babina fele baki 6, babina fele baki 6 na commune na kama nga so na mwa Kitambo babeta masolo ya Kitambo, nabeta masolo ya commune baki 6 barepeta pa Fuji te, baki 6 barepeta pa Fuji. Fuji anavanda Matete, barepeta 6 yoka 6 yango Fuji ebwalo te, bina file Robino Mundibu, Ibraton Piana, Fabrigas Omba. Bayokana, moto abeta lisolo na télévision, bina file bayokanaki. Soko olongo, bina file abeti yango, Ibrator Mpiana abeti yango. Soko olongo, ninga alongwaki orchestre, bopesa bavocal, bopesa banzembo mpo bazwa ye yango. Lelo Nzambe asala yango grâce, bango to mpo bakenda esimba, baki pai moko. Mais ozomona koko akumisaka bakoko, abetela bakoko tolo. Ntango mosusu amwa piaka yaka mingi bongo ti. Piaka. Na bien Mobutu nasala lion, tosala lion. Nga azoloba ndenge yo nde ozoluka polémique na émission, yo ozoluka polémique na émission. Osala bongo, nga badire na nga, il faut pas me faire avaler quelque chose que j'ai pas mâché. Kodundisa nde eloko natafuni te. Nga azoba analyse na na kikokoleri, na kikokoleri, kikoko, kikokoleri. Mobutu ti akufi, azalaki nete koko osalesa ye mwana niwa, aya kolesa ye. Mobutu ana okipe niwa, akipe na mwana na ye boye te, mpo Mobutu aki na. Alors sikoyo Papa Chéri mo ayemba nao bien, alataka bien, aza makambo bien, etudu akeluka mama bakoko mosali mpo aza nango nanu. Mais ayebi baza, mais ayebi ke baza, ayebi ke bazali, ayebi ke baza, mais eza te. Président Fatshi, président Fatshi mina ndenge avandi minute oyo, akonte saka futa pa koko yaba. Pourquoi pas? Ekomi na bapourquoi pas, ekomi baka isolé. Ye ndenge koye na fin du mois ekokende, tika te pa bakoko na ye, tika pa bana boye te, mpo aza nanu nango. Soki oza te nango, nde koluka mama bakoko bongo te pendant pa bakoko mpo na nzala. D'après nga, d'après nga, mpo namonaka Papa Chéri, bakoko babima, metalake te. Ya osala na bulele mpo aza nanu mokolo ya kovide, c'est bon. Mais aza nanu, aza baplan abimisa esimba bango. Moto abimisa esala yango bien, bandula na biso plein, tobeta baconcert ba 1000 $, ça va, baconcert ba 600, ça va. Et puis ekomia sans album, et puis toclipe ebele te. Mais tala bande bakobekisa biso partout. Mais ayeba mpe koluka bakoko, parce que bakoko nde basala généalogie yango. Te, koluka, mais koketikila, koluka na koketikila de biloko, kokuluka na koketikila, koketikila. Donc ezobima neti wasu na rien quoi, ezobima neti bango kaka te bazali. Nga mpe naza na nga Reine Elizabeth, namona photo ne motaki luka bakoko ne, namona na ngango te, mpo Reine Elizabeth aki na mbongo na ye boye te. Moto mpe na na plan ya boye, na plan ya boye, atemisa bakoko mona nzela. Camarade nokoko na ngai, tani ngai akipaka ngai te, eza na sens mpo aza nanu boye, ba 7000 ezokota par mois. Soki ya pembe mona bakoko. Soki ya pembe babimango te, soki ya pembe, soki ya pembe babimango te mpo makoko. Soki ya pembe bima masanga ba 18 ans, ba 20 ans, kipaka nango te. Eyaka ozotikala mingi na moi. Omoni kolata ekoti, kolata ekoti mingi na kozala na moi mingi, en plein soleil mingi, masuki ya pembe avanti. Eza nango nature, eza nango nature, eza nango normal, ozobule. Donc toza na pays oyo, faut ala mayele, faut yeba eloko osala. Surtout ça. Yeba eloko osala, sala yango bien. Bando luko kaka, bando lingo kaka. Neti biso ocomprendre ke banzembo ebele tobimaka na bango nzela moko, ebele basilaka avant. Mais leso oke na bar, omba ebeta. Soki na bar omba ebeta, banzembo ebima na omba ebetaka susu te. Soki na bar recto verso ebeta, banzembo ebima na recto verso ebolaka susu te. Biso basire tobini, tosalaka toasire na biso, tokomaka maloba oyo na banzembo. Bato mosusu okuta yango te, neti parole bazoloba bato bakufa na courant na palais, SNEL ya dédommage ya bango te. Bozoluka nga nakufa na bolingo, nani akodédommage ngai? Mais c'est l'amour. Mais c'est l'amour. Bakekunda yaya na cimetière, na libulu bakunda yaya, bakuti diamant. Olie tokunda yaya, tokomobunda. Vraiment. Bato ya libulu babeya diamant na bango. Biso tozomba libulu, tobibe biso mpe tobeya libulu ya diamant na biso. Babengi gardien cimetière, kolo cimetière aye s'excuse te, s'excuse. Alobi o kolo cimetière akoma mpo bapesa bino libulu, abi tolimbisa ye, eza libulu ya Cardozo Mwamba, moto atekaka badiamant ya batiaki deya diamant mpo ya sine badiamant teke bayotika yango. Biso libulu na biso na liboso kuna, azwi diamant, akende yango, général akangi ye, procureur aye, général procureur bayokani, diamant lokola yango molangi, bakosi yango molangi ya FFS, baketeka yango na comptoir, babundi, bakaboli mbongo mabe. Nde toyekompa ebemba patron. Elobi nini? Ebemba patron etulaka na morgue. Famille bazoya bazwa ba 4 euros ya voiture, famille bazoya bazwa mapango. Tomoni pa mama mbole te, mwasi papa Lutumba. Kasi te, ebemba patron etulaka, ewumelaka na morgue. Verkis asalaki 3 mois na morgue. Mpo na nini? Gouvernement apisaki 160 000, ekomi adisa ya tozoki ba 5 000, 5 000 carburant nango yalaka jet avion. Réservoir na bango. Donc bemba patron wumelaka po atiki biloko ebele. Yango ba patron ebele bakomi lelo songa kufa. Soki na 10 plat atiki ta 7 ya milia tango. Po soki okufi na Congo oza na mbongo, otiki mapango. Yango tomona lelo. 3 ans ebele so famille basambelaka. Yango tomona lelo vie Lutumba. Akoba na poto. Biso na kitambo, biso na kitambo na bino bakomi misusu te. Ba kitambo ba parisien biso ebele. Soki boteka lupango botuni ngai naloba ngai nabona ngai nabona ngai koloba wina non. Bosalaka oyo bolingi elobi ke boteka. Po bino tosala oyo tolingi. Bazosigne kaka ngai na signe. Donc oyo soki osomi lupango mpo botekaki lupango bato bayeba bosana eza lokola tata nanga akufaki moto atekeli asomeli yo lupango mpo soki lupango na kombo nete na compte nete eza kaka ye moto akufaki, ye moto akufaki apesi nyonso mbongo. Est ce que oza na esprit nécromancie na nzoto osoka na bibembe? Lelo bamoïse bamoïse bakomi na bafamille, tolandaka lettre mpe bolanda elobi nyonso. Lelo bamoïse bakomi na bafamille. Tala na nzembo nazodéveloppe, bamoïse bakomi na bafamille. Alali, alamuki, bakope esimbi te. Omonaka atali, aotala lupango na mosika lokola géomètre. Otule papier, okanisa nini? Oreli okanisa nini? Abisi biloko ya Moïse. Mama, tokabula bo Moïse moto asalaka yango, Moïse moto asalaka yango. Mais lelo bato bango basala na mapango bavie Moïse bakomaka tokabula boye ya bapere ebele ya na comprendre bapere ebele oyo bampango etekama, babenge bana bakola makanisi ya bongo, baza na mayele, tonga bandako mona atongi boye, atongi boye, lozo bokabula boza katikati. Ok, faux, faux. Nga si 100 personnes bateka mapango, 99 babonga na bango te. Mona lelo mpe na biso Lutumba akufa, mais ya d'autres grandes surprises, bana na ye ya basi bateki lupango, mama na bango azolela. Après combien d'années? 3 ans kaka. 3 ans kaka, 3 ans kaka banda vie na biso akufi. Le poète Lutumba oyo azalaki respecté, asala mama minene, baœuvre minene na mboka na biso, mais 3 ans kaka ya liwa na ye, mwana ye mwasi ateki lupango, likolo nango la veuve azolela jusque là na ote kolanda dernièrement. Et puis goût ekoti, goût ekoti boka deuxième ekende. Vraiment. Bato tu bateka lupango katikati, bateka mpe ndambo etikala boye te. Ntango bandene badegu wana na elenge mpe ozwi mbongo, argent facile, ozwi 100 000 diku oyo osali kopi te, sikoyo esili, deuxième goût ekota. Ok, mibale mpe kende. Mais moto alinga déjà, soki aboya nini na mobali alinga, azwa mpe kozo alinga so mosusu mposi alinga abandeli ya kolinga azu vierge te, asi akoma deya défloré. Donc alakisi akoti na monde ya bolingo. Donc soki oboyi ye, mosusu aoya eza goûte de mama mbole te ya biso, surtout te ya bapère oyo, bamère oyo ebele bana bapale ya bapère batikila lupangu sans bakomona commune, sans bakomo quelque part. Ovandaka na bolingo ya mobali, bandeko ya mobali. Lelo bato lelo bela bapale bana, surtout kutu bana na bandeko ya mobali lelo, po testament ezwaka valeur soki testataire akufi. Sikoyo soki testataire azotala, testament ezwa valeur te. Donc lelo kutu ekoma so osengi mutu kisi, héritier akopesa poison mpo okufa kopine bana osala nabetela kalaki mpo bateka lupango fo batata leki baya. Mais lelo bana bango bateka mapango. Bango moko neti mwana vie Etumba mwasi wana azalaki na monopole. Bango kutu mabe bateki, bango mabe bateki. Mwana liboso ayebi te. Mwana liboso ayebi te, surtout. Soki akesala opposition, soki akesala mwana kaka moso akesala opposition, moto atekeli lupango mbongo eke mai te, ye moko kaka mwana vie akesala opposition, ye moko ekela mai te. Papa atiaki biso, atiaki na kombo te, atiaki na kombo te na compte nini? Boyebisaki papa ni po atie na kombo te, baobandela yango. Bakati bino suki adn adn moko tia, babandeli yango na banduni na kwepa ave sara bakanga na salisa ye mwana moko basala ye bongo, lupango ezongo ya bango. Donc ya justice wa mayele akozongisa lupango wana ya bango, mais napesi mayele te. Bongo nakenda baparquet to mamba bapaya bapango nayebi. Bon, eta su connaissance ne mpe ya moke te, connaissance mais ya baconnaissance kaka. Soki meti baoteka lupango yo moko, so osali opposition, etekama te. Soki etekama, balongoli métrage na. Ok, merci beaucoup Blanchard Mosaka. Bato baokama mingi, ozolobela mingi banzembo na, surtout nzembo azolema nde ozolobela mingi, mais nzembo na moko esui aime jusque là ezobima te. Yango babeti yo 12 na balle de match. Te, mais mwana aza na libumu na nabotami te, nabetele tolo point. Nga mona namoni ete nakobetele tolo point. Mais mosala na ngai nazali nani? Mosala na ngai naza nani? Nasalaka wapi? Naza papa pasheki, naza communicateur, naza porte parole. Il faut napesa. Bino nyonso baninga banzembo to ebimi. Nga na Roger Ngando oleki te, nga na Roger Ngando ebimi na te. Mais problème na bia papa ya ndako na biso, masala ngai Chibo tata okola bapalais, il y avait des jours mosusu te, bamasa bato mosusu balei po lete esalama te, eza nango ndako na biso. Biso moto oyebi, et puis papa chéri atalaka, ayebi banani. Un bon parent, comment bana bakoza ebele na ndako, bana mosusu balia? Te, un bon parent te. Bana bango moko, bana bayebi ke non, oyo so nzembo ebimi te, akocraquer. Oyo nzembo so ebimi te, ta so na baproblème moko boye. Biso toza biso à l'aise ya pale na biso, tona ba 26 ans na boulot eya chez biso. Nga na kobénéficie pa papa chéri na nzembo ebimi te, na bandenge ebele ebele nazwa na 1000 fois na boulot. Oyo oyo kolukanga mpo nzembo ebimi te, mais bato baluki nzembo ebimi te. So lelo oluki bango te, moyo olukanga moto nzembo ebimi te. Eza ndako na ndako, eza na baprogramme nango. Basous-vêtement to okanga nango pale, lelo olati yango te, opréféré ta so obalani na pantalon to obalani na polo. Moto akoyebeka nkolo nango, yo na yo eza yo. Mais ye toboyi basous-vêtement miso etikali, eza ya yo, oyebi momoni olata yango, ozomona. Donc biso toya bana palais, toza na biso na toza patient, toyebi na biso ke tokobimisa. Papa chéri soki alobi eloko, esalamaka kaka. 13 ans kutu tokangi motema bongo. Eza makambo bapesi biso bamwa kaka, bapesi biso kaka bamwa. Ngai naza kolo orchestre te, mais nayebi ke avril ndenge bai troisième volume ekobima, nakozala na kati. Mais nzembo Blanchard Mosaka lobeli vraiment album balle de match, mais babimisi. Mais ezali normal na pays. Totia mpe 5 chantier, totia bafoto monga na banganga to bato bandokima, bato bandotutana. Natalaki ndenge kitambo ekoma, ngai mbesi ndako na so ebungi. Otala foto chantier, 5 chantier ya na ngai kasa Jean-Marie Kasa batiela biso. Ngai biso Kongo ekomi moto kobunga te. Kongo elekaki Allemagne, eleki bafrance. Natali bandoli ote na biso 54 presse eleka mamanga na bungi. Donc ala nakotoka ta maili, nakobima ta libanda te, nakangisa taxi. Natali ndenge tama ekomaki mpe te, ko mpe kokoma, ko mpe kokoma te. Munoko munoko atonga ndako na mokolo moko, na besoin ndako ya 20 étage esili te. Pesa maboko, omona ta fondation pamba akoki kosala nanu te. Biso oza patient, toza na problème te. Papa sika bana soki obima ate bimi lelo te, ekobima kaka. Koya ya Messi, koya lelo, koya lobi, koya. Mais biso topesi bino avril, koya. Topesi mpe nzembo ya Blanchard. Apesi biso avril. Papa chéri apesi biso jour, date ya avril. Avril et Jésus te, Jésus, je reviens bientôt. Mais papa chéri apesi biso avril, donc troisième volume. Toza na problème ata moko te, mama. Ate bimi nango mpe te, ozali na problème. Mais nga asala na orchestre te, nga asalaka na orchestre ya mutu. Soki alobi kodépendaka na mais osala eloko te. Bongo banda banda na bimisa nzembo, me nazalaka te. Nga nakotaki bcbg, ntango tokotaki porte parole, tokotaka tobisa banzembo 140 na bamele nzembo na maison mère te. Ye aza abetaka, asalaka orchestre comme maison mère te, aza na nzembo te na maison mère boye te. Est ce que permettaka ye alonga maison mère? Ayebi ekotelaki bulo ne yango. Soki président apesi biso faveur wana, mama bote oza nango. So ono explique, napesa fai na biki, ono explique nga nino ndenge nini osaki mpo ya na bote oyo. Oyebi no te, olaleka Nzambe asali boye boye te. Oh, mais na bien mama mpe mino madesu na ye banoki na nyoko nde natokisaki yango na nyoki nde nasalaki sauce. Mais na manga, oexplique nga, opimi nga manga mpo osalaki nini? Nzambe moto asalaki sauce nde nyonso na manga. Donc kolo orchestre komine papa chéri so abi mosaka na album na 20 avril, ye mosaka nde nakangi yango boye. Ye ekobima na chemin de fer. Ye kolo orchestre, ye nde toza wa, nde toza boye. Omoni 500 député na soki 222 sénateur nde basalaka institution moko. Omoni bapolice, bambila tout, o fac, o nani, bango tout, chef d'état major na bango nde institution moko. Omoni baministre bango nyonso na bavice ministre nde institution moko. Sikoyo président Félix Tshisekedi ye moko nde institution. Ozokopena bato kuna, ye moko kuna ba 700, ye moko kuna basoki 800, ye nde ye moko. Ozomona, donc kolo orchestre komone papa chéri décideur, moto na police oyo aloba makambo to aloka papa nana akufi te. Buka lupango, bodécider komene bato ye moko te. Soki natya mwana libanda, ye te, jc batie te, nana papa lutumba te, boye te. Donc décideur eya papa chéri, mais elobi te ke aza moto ya basurprise. Yango balanga mpe mosaka album pene ebimi, mais yaka na nzembo te. Nga mona koyemba yango ebimaka moko, ye kaka. Naomona mpe ekeka bon parce que eza ye kaka, mama. Mama, makaku azalaka na somo ya molai ya nzete te, akomata yango ata ya molai ndenge nini. Tofandaka na patience nio, totala oyo papa chéri azobombela biso lobi. Merci beaucoup. Pondu na madesu bakutana mpe na nzungu te, babenga bango soki tisaka madesu te. Mais tuna bango mibale, ese banyokamaki nde moko na nzungu. Madesu baponaki batie te, mais pondu aleka nani na libuka te, badongola atutamaki na anyokamaka pondu te. Fo batuta ye nsima ke ekutana madesu, ese na kati ya nzungu madesu akobake ngana tokokani. Vraiment, merci beaucoup. Nga na Roger Ngandu, nga na Roger Ngandu, Wenge nde toza biso tout. Soki olongi ta 4 à 3 personnes, soki olongoli kaka 4 à 3 personnes, bato toujours omoni na bamisi banzembo toyemba bango boye, balota so na TV. Ngai yambi Gaze, claveriste na biso, nayambi Jérémie, deuxième claveriste, nayambi Zulu Mbonda, nayambi nani lisusu, nayambi presque baza wana, nayambi bango. Mais papa soki mo ayebi ntango na ye asalaka biso no ya chik, ntango so mpe mona palais biloko eza mwa dimi, mare aprivilégie bapeti badame, ezalaka te. Abiki yo kokokanga nzala ebele bongo te, abiki yo kokokanga nzala, mais bapeti badame. Mais lobi teke olongoli mwana na ye, oza kaka mwana na ye. Nabi mama mpona sukisa sikoyo, mama oyo, mama nabi, mama oyo azokalinga nguba devant libata, ese abangaka, abanga te mpo ebike libata liaka ni nguba te. Mais soki omikaka soso akoti intemere, akomi mwa akenge neti ba biso mpe basheka, abangelaka biso te. Abangela bino te. Blanchard Mosaka te, eza ngonga mo réalisateur intelligent aosetelenga tokoma ya kochute parce que aire na biso ekomi déjà épuisé. Blanchard Mosaka, apesa biso mot de séparation nango, apesa biso baprogramme mpe ya papa chéri, baprogramme ya BCBG, toyeba nde. Tobeti ba Saint Valentin, tobeti, tobeti Kolwezi deux concert lobi, toyaki na Kinkole lobi, toyaki na Nsele plutôt. Oyebi surprise azalaki nani? Gidol oyo alongwa oyo neti papa chéri. Ah, Gidol surprise na biso lobi ya matin, mi papa chéri abemoni respect, alongwa afingaka biso te ni eloko moko te, abimbaka banzembo na biso ye moko. Gidol atémoigne, papa chéri amatie ayembi te si lobi na Sele, surprise ayaki Gidol. Donc c'est bon, bokeba mpe. Ah, papa chéri kaka amuta basurprise po moto ayembaka mpe nzembo na nga, moto ayembaka nzembo na nga na studio eyaka Gidol. Comme comme ape surprise Gidol yemba so nzembo Mosaka. Vraiment, merci beaucoup. Donc on ne sait jamais, baza bana na ye, ata olongo okenda kofutela oka mwana napesi. Donc leki na ngai, ndeko na ngai mwasi, boti na libitre etiaka bi te, ezalaka boti na libitre etiaka bi te. Donc kobetaka bakufa na bapenalty te, ezalaka na patient te. Lakisa so boulot nde bamama ngebi balakisaki biso na balukuku simple mpo yebi boulot ebele. Donc lobi toki na Nsele, bomonaki ndenge ezalaki. Toza ya bino, benga na numéro ya seke soki olingi obetisa papa chéri, olingi oka zebuka live. Tokomi verbe: je zebouk, tu zebouk, il zebouk, nous zeboukons, vous zeboukez, il zebouk. Soki mpongo zebuka na ndenge na yo, obengi na 49 073 36 073 36. Oza na mbongo na yo, osoli na Seguin, explique critérium ya papa chéri, obengi biso, tokobetela yo. Bato baya 2, baya 3, tobetela yo mpo kantine alula mai. So omoni kantine akomema mabanga na zele, fo tune seka toboki akomi kantine ya chantier, kantine alingaka komema mai. Donc toza na mpo na bino, bengisa biso, tobeta, tosepelisa bino. Zebuka yango oyo, banzembu to kolinga eza nango. Musicien oyo mpa na ye bapatron bayaka, bacourage bayaka, badébrouillard bayaka, bapauvre mpe bayaka, aza ya bato nyonso, aza standard. Nkombo na ye partout, mama dongo dongo ayebana mpo na zei na ye, mondongo mpe ayebana mpo na pilipili na ye. So ole mondongo ipipi te, osomba so ya mibale te. So mpo dongo dongo mati yango boye, emati ya pamba yango te, mpo bakosa biso bayeba nzete na mbuma nango, mais pondu bayeba na likasa. Mbuma pondu linioko abatama na mabele. Na loi tout baexception ezalaka. Biso sans album tobinisa. Mikolo mpe bamusicien bango boya na bango batanga bakombo na bango, bajournaliste batanga bakombo na bango na bémission. Ah bon, parce que so moto asantiki aza lésé, aza na droit na ye, mais ngai namonaka soki C'est important, musicien pena lokwa mopao, lokwa mopao mokonzi aboya batanga kombo na ye bémission, tumisi mpe liste ya bajournaliste. Mais peut-être aza lésé, bofinga ye ta mosusu trop, bolobela ye fo, aza mutu akanisi. Mais eza neti ofingi toilette, so ofingi toilette, boya mpe kolia, mpo so ofingi toilette, ozolia toilette, akokango kaka te. Ntango oyebi bato batanga bakombo, tozomisa miziki, osaka banzembo bango batangaka kaka bakoma banzembo, so bane bakotanga. So bokei na quartier mo, bomoni mwana mo azanga kombo, il faut bokei botuna papa na ye: yo nani? Otenga mwana kaka te, loba kombo no Chibo Mosaka. Mutu na mutu fo kaka balobelo omata okita. Jésus abengi nzete mopesi batumbi bongo bino ya kokauka. Que tu veuilles ou pas, bato bakolobelo kaka to boyo bakotanga ata lisolo na yo. Mama mai tobwaka na toilette mpona kobatela kilo no na moto ya mibale. Soki na diara oyeba, faut ya mwa prudent. Merci beaucoup, Blanchard Mosaka, na ntango disposaki toyamba yo na notre chaîne Gemidor TV. Président na mpe mokonzi na biso, site na biso. Deo Nzinga, le grand archiviste. Le grand archiviste, donc andoki nanga mponga mpe archiviste Deo Nzinga, respect, boulot kitoko, kangama na petite sœur asalaka boulot bien, alingaki mpo na franche parler. Bo babone na biso, lobi na bango. Balike, balike. Baabonner, balike, bapartager vraiment makambo yango. Awa oyoka mama papa chéri, oyoka mama bavelete ebele. Donc vraiment Aurélie eyo vraiment aza na franche parler, ye mpena complexe ezalaka te. Donc ayebi boulot na ye, bolanda ye. Asala mpe kilo ya chaîne na biso po kilo kilo tomemi na motu eremplace kombo na biso, mwana makasi wana, kombo ya papier, mais so obengi kalibikasi akotala. Donc osala mpena lolendo ya patron na biso. Merci beaucoup. Ngai napesi mbote na Jésus Christ, na Nzambe, na papa chéri, na bato to bakobi na Zebuka. Vraiment botélécharge album na biso, boyoka yango, eza na baplateforme tout. Napesi Roger Ml mbote, pazali napesi me Renaud Lubaki, maître Giso Mukadi, Simon Bouku, napesi mbote ebele, pazali Sens Junior Sens, napesi mbote Junior Osens, napesi mbote paza ya te. Oza mbote moto alia dollar elala te. Babon retour kala te na tete nde maboko banque. Numéro na nga 09 98 12 37 12, 09 98 12 37 12. Donc botikala bien, Nzambe apambola mpe pa boza quoi. Merci beaucoup Blanchard Mosaka. C'est moi qui vous remercie. Merci beaucoup. Sinon, fidèles abonnés, les abonnés de Gemidor officiel, nde mobokine bi Mosaka kuti koloba, bosabonner massivement. Awa nde bainformation ya bien, bolike, bopartage ka nde bosala yango, esala Aurélie Vangu bien. Bacommentaire na bino surtout esunga Aurélie Vangu. Place nasalaki mwa mbilinga mbilinga, nameka mpe kobongisa, parce que soki bino boza te, biso bana misala na bino tozala te mpo totravaille. Tosalaka parce que bino bozalaka wana, totalaka biso, bolike, bopartageaka yango mpe esalaka biso tosalaka toujours mosala nde kaka mpona kosepelisa bino, bafan na biso. Vi Mosaka alobi déjà, expliqué déjà baquestion na bino oyo botindaki Aurélie Vangu. Aurélie Vangu akomisi yango, vraiment esali kitoko mingi. Là je dis un grand merci baso basoutenir Aurélie Vangu de près ou de loin. Wana namoni Gautier Swa Dilema, mobala mandefu ya pembe original, azalaka moko. Gautier Swa Dilema, Gautier Swa Dilema, mobala mandefu ya pembe original na kati ya Belgique. Et sans oublier encore mon oncle chéri, l'homme de ma décision, mon conseiller par excellence, Richard Simba, Richard Simba na kati toujours ya Belgique. Pourquoi pas toi, Clarisse Ivan de Lolo, je te salue à passant. Sans oublier ma grande sœur chérie Ornella Vangu Mekango, motema ya papa Jacques Mekango, bambote ebele bisika ozali. Sans oublier, hein, ah, Sam Koko, Sam Koko le nécessaire, Sam Koko le nécessaire, bambote ebele bisika ozali. Mon réalisateur intelligent Adonai Loussa derrière la caméra, bambote ebele bisika ozali. D'ici là, portez-vous bien et bye bye, à la prochaine.